Capage TV. Capage TV. Capage TV. Ya maboda. Nga te kuna. Ya maboda. Ya mabobo, ya maboda. Bau! Ah, Cynthia. Ah, Cynthia. On a passeport. Laisse le billet. Ok, Luanda. Mama ye lite akanda boye atikali mama ye kindingwa boye aleli mama ye makauza boye bazwi wapi mama ye ya alusa boye bazwi wapi mama ye nabwaki bango bien. Elela bango fort. Basepeli mpe baza me bango bazalaka bata réponse. Réponse. Bango mpe bayo yembelo nzembo. Papa bana ebele! Papa bana! Papa bana! Takufi ozoseka ye. Ebongo lobi na yo ekozala ndenge nini? Donc c'est nga namona yango, omoni, tokozala tokoya na biso, omoni, concurrence ezalaka loyal. Faut concurrence ezalaka loyal po mosala esalamaka bien. Eza teke nga na ye boye, naleki nde na émission ya mofinga sintaka pasi yo, tala oza boye, oza forme boye te, nakosala yango te. Nakoloba makambo na nga, nalobi makambo ya mouvement na nga ke toleki bango mpona makambo boye, c'est tout. Nakoya na telefone te nafinga intel na intel mpo bato balinganga trop. Non, là c'est pas bien, nakosala yango te ata ndenge, c'est impossible. Nkolo gâteau na gâteau na ye. Tolia te. Eko gâteau na yo moko. Gâteau na yo moko. Eza moko. Expliquez sa vie. Ah, expliquez sa vie. Fini le problème et casse-tête autour de la question de terrain, parcelles et hectares. La société Oradive vient pour faciliter la vente et l'acquisition des biens immobiliers avec toute sécurité. Dans son offre, répond légalement aux exigences des lois foncières de la République démocratique du Congo ainsi qu'aux standards internationaux en rapport avec l'immobilier. Chers messieurs et dames, la société Oradive, sous la succession Foulani, met à votre disposition de terrains lotis, donc cadastrés, dont le sarclage et les bornages sont servis d'avance. Le terrain de 20 mètres sur 20, 15 mètres sur 20 et autres. Pour la tarification, le terrain de 20 mètres sur 20 sont à 6 000 et 8 000 $ selon l'emplacement. Le terrain de 15 mètres sur 20, 4 000 et 5 000 $ selon toujours l'emplacement. Les prix des hectares sont négociables par la structure à travers ses agents commerciaux. Type de vente, nous avons deux types. La vente cash, dont les clients versent la totalité de la somme prévue. La vente à crédit, dont les clients, après négociation du mode d'échéance, court terme, 4 mois, moyen terme, 6 à 8 mois et long terme, 10 à 12 mois. Les clients doivent verser un acompte de 45% de la somme totale du prix du terrain et les restes, donc 55%, sera divisé par le nombre de mois sortis lors de la négociation de la dite échéance. Les documents attribués. Pour la vente cash, les clients ou l'acheteur a droit à un acte de vente, un acte de cession, une note d'attribution des numéros cadastrales, un acte de reconnaissance de la somme perçue par la structure, une fiche d'identification, Un croquis des situations et de l'emplacement du terrain dans le plan cadastral. Un reçu pour la somme versée et perçue. Pour la vente à crédit, un contrat de souscription réunissant les deux parties. Un acte de reconnaissance de la somme, une fiche d'identification, un reçu pour la somme versée et perçue. À la fin de la période d'échéance, les clients ont droit à tous les documents comme énumérés ci haut, attestant l'entière propriété de son bien immobilier. Notez bien, pour le mode de paiement, la structure dispose des agents gérant la caisse pour le paiement en espèces et un numéro des comptes bancaires pour le virement bancaire. Baninga nyonso ya Congo bakatisaka mpe Brazza. Total Solution eye mpo na solution ya kozongisa courant. Kolela na yo te oyo bakingandi totanga na biso bakombo te eh. Total Solution ekozongisa pa courant na bandako na biso eh, bato bakati biso courant trop tolembi. Ndako epesa lumière, tozali Total Solution. Tokopesa solution place oyo molili ezali, tokopesa solution na ville, na commune, na bandako oyo molili ezali. En tout cas, benga biso, bokozala déçu te. Et déjà bomona awa toyei koinstalle, toyei kopesa lumière, toyei kopesa lumière parce que papa moni molili ekotaki mingi, alors abengi Total Solution. Yo koza na posa na biso, benga biso, ozala jamais déçu. Que Dieu vous bénisse. Nous sommes dans la commune de Lingwala, au croisement Bouchi et Nyangwe numéro 215. Notre numéro est juste affiché devant l'écran. Total Solution eye mpo na korésoudre problème ya électricité. Tolembi tolalaka na molili, bachemise chiffonne, bilamba chiffonne. Total Solution ezongisi lisusu biso na énergie ya makasi, bapanneau solaire. Olingi bainstallele yo, olingi mpena na ndako na yo courant ezangaka te, zwa numero ya bajeune oyo bainvestir na Congo mpona lobi na biso epuis mpona bandako na biso engenga. Bozwa numero na bango, obengi, oza na Brazza, na commune nyonso, bakoya bakoinstallele yo bapano, okozala desi te. Obengi, olobi natalaki sport epa mama Kapache epuis nazwi likanisi, boya mpena kotielanga bapano, baza très sérieux epuis na baprix très abordable. En tout cas, Total Solution, merci pour bozongisi courant na bandako na biso. Kapache Télévision, en tout cas, merci na bango nyonso bakolanda bino na biso. Bolanda na voilà, nde ezalaka kaka. Merci boza partout bolanda biso na ba téléphone, na ba laptop, na ba ndaku, partout ozali olanda Kapache Télévision. Panza sango, lelo invité na biso akimaka biso tolobi te, toya pena na rep, toya kokanga ye, tosolola na ye po akimi plateau, akokaka plateau te, ye akokaka na ye ville te, alobi ye aka mwana Lemba. Aya pena bato parmi bapikama pena na Lemba, ye po adeplace okapi ya Lemba. Ville aoya te, so aye ville seke jenda. Merci à eux. Baolanda biso partout en tout cas dans le monde, ba question eza ya biso, ba réponse ya ye. Président Mayo, mayonnaise toujours. Inta Kapache. Ah, toujours. Ya palais. Bongo te Mayo. Spiritas. Boni. Nga naza artiste comédien ya Congo mobimba. Tika kokoka polémique. Pesa na bato ba mbote, bato bana. Napesi bato nyonso balingaka ya Mayo mbote, ba fan nyonso ya Congo RDC, ya libanda, ya partout. Ya ba musicien nyonso, ya ba artiste nyonso, Nzambe na lola pambola bino quoi. Vraiment. Alukanga na pasi elo azwi ngai. Ba question eza ye, ba réponse ya ngai. Bonne santé. Ata grippe, mais toloba. Bonne santé. Santé, ça va par la grâce de Dieu. Tomoni répétition, mais to santa yango place mosusu te, yo olobi eke ezala numéro 1 eyebani, groupe théâtral na yo eyebani, mais en tout cas on dirait yo moko olingaka te ba acteur no mosusu bakota na nzonzi mpo bayebana lisusu makasi. Mais non, na ba acteur ebele te na bimisa bango bayebani, soyebi bango te. Tanga bakombo na bango. Baza ebele Kapache, oyo nasala pistona na tia coup de pouce na makambo ebele, baza ebele na basi na mibali. Baza ebele bango mpe kala mingi te omona bango déjà na ATM officiel. Bano ya sika mpe parce que bazobima, nga abimisaka. Blague te. Effectif eza ya combien na groupe na nga na mingi te na 25. 25. Bon, 25 ya mingi te. Ebele te. Bango mosusu baka ba 113. Ah. Oui. Ok, yo pa futa Minerva, nde ezala fo futa. Minerva la nini? Ya groupe. Ba mosusu bafuta. Te, omoni so moto aye oyoka na mosala. Normalement, il faut quand même apesa quelque chose po. Omoni so opesa eloko moko quelque chose oyo olingi mingi. Epesamela yo. Même ngata na kotaka théâtre pa Mbuta Masebe qui est le président que je salue. Napesaka quelque chose pour nakoma lelo mayonnaise. Eza te que tosenga bango mbongo. Non, eza quelque chose. Symbole kaka mpo esalo artiste elobi yo koma monene quoi. Papa atia loboko poids oke liboso. Donc c'est un peu ça. Eloni esalaka yo kokoma vraiment artiste, eza inné to? Mama, eza inné. Mama, eza inné. Mama, na bandaka liboso vraiment na bachike. Na école na biso Mokengeli, asalaka déjà bathéâtre, nayembaka déjà. Ngai aza nde musicien avant nakoma artiste comédien. Mpo naleka mpe na baorchestre ebele wana, mais nabangaka le miso baolianga. Singa loketo kokaa te. Eke nakokama mwana te. Nga mpo nakoma boye, ezaka grâce ya Nzambe nde nakoma lelo artiste comédien, nayebani partout na monde. Ezaka Nzambe, po ezali mpe ine, eza mpe na ina. Ok, oleka mpe kuna? Naleka mpe kuna, mwa mayele, mwa mutua eza. C'est ça. Bana bapesaka mpe coup de pouce, eza bavie mosusu mpe baencadraka yo malgré na mosika? Te, nga moto bapesanga coup de pouce ma kosala mambo wana. Je remercie beaucoup mon vieux Rock Bokabela Bodona. Tellement bomofi bana ofutela mpa na biso. Na vieux Rock banesaka yo malese, yo bafosa théâtre, yo osalama na art na nzoto na biavi botika bafantinga na musicien te, so c'est théâtre esimba nde bapusaka nga, nakoti bamuta masebe, après nakei na. Donc c'est ça. Ntango ozala musicien na onaki musicien na o, nzembo nini yango osalaka, composition nini osalaka? Nayembango banzembo ebele, bamusicien mpe ebele ya Congo bazwaka banzembo, po banzembo place eyembamaka mingi, bacomédie ya Congo ebele bazwaka ngo mpa na biso. Ebele ezalaka succès. Ata mwa extrait nano nayoka monene ya mwa vocalité ya nzembo. Na crypte. Te, ata mokie. Mama yeye, Kapasha boye bazwi wapi ye? Mama yeye, lite akanda boye atikali. Mama yeye, kindingwa boye aleli. Mama yeye, makauza boye bazwi wapi? Mama yeye, ya alusa boye bazwi wapi? Mama ye, nabwaki bango bien. Elela bango fort. Basepeli mpe saza, mais bango bazalaka bata réponse, bango bayo yembelo nzembo. Te, eloko nayembeli mama ye, Junior Mawakwa boye bazwi wapi ye? Mama ye, Dani Botai boye bazwi wapi ye? Ezaka bien. Parce que ezalaka ndeni na Wata? Wata, c'est mon bro, c'est mon frère. Azalaka bien na bamusicien tout nga. Mais particularité ezalaka nde Wata? Non, Goga, c'est mon frère, c'est mon bro. C'est ça. Oyebana ndeni? Nayeba Goga na maison mère, ekoteli na ye na maison mère, namona. Mponga deya naza deya mayonnaise. Ape mutakala. Ebonga na muta lelo. Ozokola te. Ntango bani internet, nga nayebi ndenge obandi internet. Naloba na bato oseka na banda oyo banda. Bonalela. Nayebi ndenge obanda te. Mokokoli. Nayebi ma ndenge obanda kaka mpe nayebi ndenge internet ebanda. Moyen te. Donc c'est ça, c'est clair quoi. Donc c'est mon frère, tozalaka bien. Nga naza na bamusicien nyonso bien. C'est bien. C'est bien, naza na bamusicien tout bien, baFally Ipupa, baDeplick, baFabregas, naza na bango bien. Mais kala mpe ezalaka lokola boye te, lelo bakan ekoma mpe ya mwa. Théâtre baby, même tozali na baquerelle na biso mike mike, mais ya boye ekomi officiellement na bakindoki, koswana, kofingana na boye. Akufi koseka, kotala motu ntina kunda. Moto akufi, ozoseka ye, ebongo lobi na yo ekozala ndenge nini? Donc c'est nga namona yango. Omoni, tokozala, tokoya na biso. Omoni, concurrence ezalaka loyale. Faut concurrence ezalaka loyale po mosala esalamaka bien. Eza teke nga na ye boye, naleki nde na émission ya mofinga sintaka pasi, yo tala oza boye, oza forme boye te, nakosala yango te. Nakoloba makambo na nga, nalobi makambo mouvement na nga ke toleki bango mpona makambo boye, c'est tout. Nakoya na tete te nafinga intel na intel mpo bato balinganga trop. Non, là c'est pas bien. Nakosala yango te, ata ndenge, c'est impossible. Ya mo mpe so ovandi, oregretaka na mosusu na batournage oyo bavie Shaba bakende avant, bamama Shako. Te, wana ma bavie na biso. Moto tourne na bango mpe. Wana ma bavie na biso, bato banda kala. Omoni biso, omoni to biso tovie na bavie boye, tokoyeba na vie boye, tolia ensemble, toomela ensemble. Nga nakokenda nga même super naye boye, natikali ta molangi nanga na katikati, naomela ngo, pas de problème. Yo ma yo ozala boye po nameli sans arrière pensée, mais non, je ne le ferai jamais. Atakisi non, ça yango te. Po biso tout nde toza ba hypocrite, otongana mpe susu. D'accord, bino na maboke. Oh. Maboke kotonga eza en cascade. Eloba nango ta ah, pardon. To évoluer. Vraiment. Ah. Lelo tomona baartiste nyonso malgré lokola Kinshasa na culture na biso ezopesa vraiment bato chance na bango te mpo mpe mérite te. Moto akomi kaka na mosusu aosala théâtre mpo lobi abima adena mikili alokala ya mosu ngunda. Oza mpe na baprojet wana et puis quelque part ezo pénaliser bino botikalaka mpona barole ya bato so bakomaka na mosusu na bavide na kati ya théâtre na Non, rôle ezalaka vide te. Omoni artiste lelo aza libre ya koévolue. Nga lelo namoni baartiste baoke bapoto, c'est bien. Artiste akozala limité te. Artiste comédien bakopimele, artiste bakopimele visa te, na logique des choses, po aza moto azomema pays à l'intérieur, bakodécouvrir mboka na bango ndenge ezali. Baninga nyonso nde bakokende boye, moi je dis bravo. Yo moto artiste oke poto, otikali okimi. Ah, se ozalaki artiste te, oluka nzela poto, ozalaki bogar, ozolia bambebo, ozalaki bele, otie miovi ebele po mibali bamona oke poto. Mais na logique des choses, so bapesi yo visa, eza facile, oke, ozongi, eza mpona mosala na yo, c'est tout. Idée na pensée ya kokele poto mpona tikala, jamais. Mais je te dis, je te mens pas. Mais tantôt quand même baninga mosusu mpe bapesa bo conseil moko mpo ozwa yaka no koto oyo banini kuna. Omoni poto eza mabe te, yoka, poto eza mabe te, mais soki oke poto, ekomi lokola cimetière baartiste, tu fais absolument rien. Faut travailler, faut zela mokanda na mosusu, mokanda ozwa yango 3 ans, 2 ans, eya pasi. Mais loso baoyi baartiste bapesi bango na mosusu visa 5 ans, moteke mpo okende na poto, eza eloko te, ezaka mamba billet billet nao kaka. Comprend idée na intention ya kokende na poto, kotikala oza na bagroupe awa ezali to na baactivité tosala na Kinshasa, eza normal, tozala nga ma idée na yalaa te. Ok, Mao, totumboli mpe mwa baliteya par rapport à concert ya Ferre Gola, opinion yo yani? Il a bien joué, abeti bien. Aza artiste ya Congo, bravo à Ferre Gola, chair de poule. Emi bien, bato baye ebele, bravo, c'est le Congo qui gagne, c'est tout. Alingaki trop. Robinio. Robinio Minibo, bravo. Nga mpo na nga, nandimi ete Robinio kosala bon. Pour moi, je ne pensais même pas, mais grâce à Dieu namoni vraiment asali concert plein, bato baye po bato ebele emela bango sali wana. Mais ye mpe bato. Mais ye bato baye. Héritier Boka Pati po, merci beaucoup, esali ye bien vraiment. Robinio Mundibu, tia nanu boye, kitoko. Bato basekaka bato lere mosusu nde ekoma na Kine, ozwi osali plein te, baseki yo, otie mwa rideau, baseki yo, obeti concert boye mwa genre. Ata Michael Jackson, ataka bandaka 2000, asala mpe plein te. Eza temps, concert mosusu ekosimba, concert mosusu mpe ekosimba te. Eza naturel. Eza naturel, mais soki kaka bato bakoti mwa nombre, baoyoka yo opesa message nini, c'est normal. Bakamwa fo tosaka plein, okosala mpe plein, osali zéro, oyemba te, ozosala eloko te, bacomprendre message opesi te. Mais moto baye normal, apesi mpe message, bacomprendre. Ntango na komokamwa lelo okomaka fo tobeta basala ya minene, soldat poni, oh, poni fo kobeta basale mpe mosusu mpe na basale mpe na poto ya ba 500 place, mpona kobeta yango te ba 1000 place, okobeta yango te ba 300 même, otiaka kaka vieille mpe bato baoya. Poni fo tozalaka asalaki plein te, azalaki te idena, fo tolongola bacongolais yango. Omoni ke tosala eloko te, il faut congolais nyonso songo osala spectacle na yo, ozwi tasala 300 place, obeti même bamusée, même bacomédien, ozwi ta 500 place, ata ya 800 place, akuta ata ya 100, so ozwi seulement 100 concert, otie 100 $ na poto wana, combien? Ozwi déjà. Ozwi de 10 000 $ na mabanga, baboko okomi na 20 000, eza normal. Ekosaka mbongo bino ntango olukaka ba tobetaka basala minene, il faut tobetaka tocontre mutu. Non, nga artiste nyonso asalaka mosala na ye na Congo, abeti concert réussi na Europe, bravo, faut l'encourager. Soki okomotika ba haine moko boye, même oza fanatique ya mutu tel, même oza fanatique ya mutu tel, mais linga musique ya Congo mpo eleka liboso. Yango baivoirien bakoma kokane biso, baivoirien bakokane biso mpona bapolémique. Mais bandeko na biso ebeta na bacôte d'Ivoire, ebeta na banigéria, ba plein succès. Kofingana non, komisa orchestre na yo, komisa musique na yo comme il faut, mais koyaka te mpo onuire moninga abima asala musique, concert ya bien te, mpe musique ya bien te mpo oyoka bien. Non, faut encourager. Moi, j'encourage tout le monde. Ezalaka boye. Très bien, très bien. Président Mara, tomoni groupe théâtral na yo ezo évoluer très bien. Tozonga nao na domaine na biso toyelaki. Eloko nini oyo yo mpo kuma omona mabe na kati ya maboke lelo? Parce que yo mpo oza moto antama. Blague te. Omoni, lelo eloko ezozanga baartiste ebele, comédien, mpona kaka kino na kitoko na mboka to répété te. Amoni kaka kino nga na na mayonnaise, naza exemple, yaka na batableau na nga, na batableau na nga, botyanga. Mais toyebi kala to tozosala nzonzingi, toyema boye casting, soki omérite rôle wana, omérite rôle wana. Yaka ma boye, to répété avant to tourner casting, ma bayema boye, nasi yo kobeta boye, sani mokili yo kobeta boye, nani modero yo kobeta boye, matop yo kobeta boye, sila yo kobeta boye. Donc tozobeta vraiment que non, omérite, omérite, obimisa. Mais lelo te, bato ebele baza na bakombo te, bayebi ojouer makasi. Ya kosakana te. Koleka bato na bakombo, mais tellement kaka balingaka bapona te, nga zola nasala ya succès. Wana baproducteur to makambo oyo ebanda ya bino moko? Ebandi biso, ebandi baproducteur, après ebe biso ekomi mamo bakamp, kambo na kambo. Nga nazwaka moto tel, kape nazwa moto tel te, ozoboma mosala. Moi vraiment, na ndenge oflatter te, j'ai aimé Sila parce que abengi baartiste nyonso baojouer na bakuku na ye. Asa stratégie mo yango, monike bavie azobeta bavie ebele, azwi baartiste nyonso ya kala na ya sika, asangisi bango, tase na nde ezobeta bavie, akipe polémique te. Si si. Abenga motu nyonso. Toko namoni afongoli je. Afongoli léger, il a compris que non, naza limité quelque part, ovandaka na baartiste moko boye, fana benga bato tout. Bravo à Sila, l'a bien fait. Bravo Vincent Toulouse, vraiment c'était extraordinaire. Omoni ke lelo so atiaka film boye, vie atia, toza na esprit wana, toza na esprit taka tokangage tengana na bato nanga moko boye, eboma mosala, ezoboma mosala. Apesi bato azobengisaka. Bango wana ba répétition. Bango baye bango wana mosusu, moto akosami boyokanaka te, baobenge. Eza te. Ebomi bino mosala. Mais soki obengi motu nyonso, ekosalama kitoko. Bravo l'artiste, bravo mpona banyonso bana na idée wana. Lelo tokoma omona mingimingi ere moko tolobeli mpe bato misusu ya libanda, mais mingimingi baartiste mpe bino moko na barépétition to na baare ya bafilm, bozalaka na badirecteur moko te oyo balandelaka bino ndenge conducteur d'antenne ayebi ke, pardon, conducteur ya scène, scénariste, so ndenge bolobaka. Scénariste. Scénariste, voilà, oyo akoki olobaka te azojoue bien te, afana nano, bapunition ezalaka te. Nde ezalaka. Okoma okotisa na bato basimbi bino batelefone na bapetit. Te, nga vraiment de nature wana ezalaka te. Tema natangi chip, nayebi banorme nango ndenge ezalaka. Omoi lelo tous les présidents bakoma kosala, président aza président, ye moko asala mise en scène, ye moko asalaka scénario, ye moko asalaka script. Ezalaka te, ça se fait jamais. Comment yo moko président omosala scénario nyonso osala? Oza limité, oza limité. Il faut opesa batâche na bato na yo. Nani aza boye? Nana metteur en scène na nga, nana scénariste na nga, nana moto asala na nga script. C'est bien. Nga mpe nakopesa idée, mais yabi te, président moi faut tosala boye, faut nayoka ye. Baprésident ebele bayokaka te, amonaka ke nyonso akomi. Si zaka na bandi mouvement oyo, nasali lelo 10 ans eleka na TV, mais bato babanda baleka, baprésident liboso babima liboso na ngai. Est ce que baprésident eleka liboso na ngai baleki nga? C'est ça. Alingi nga te, lemsa abimaka, abima, nga mpe nasala mouvement. Mais na logique boso totie bo ayebi makambo wana te. Tuna na tama théâtre, ayebi ta théorie, à partir de la pratique ya théâtre ayebi yango te. Il faut otuna bato baquestion ya théâtre na baémission ebele: théâtre eza nini, mise en scène eza nini, script eza nini, si magique eza nini? Il faut tuna bato. Bayebi yango te, ata na kotala boye tokomprenake bayebi te. Après théâtre na théâtre akoka te. Dans la théorie sans la pratique est stérile. Et la pratique sans la théorie est aveugle. Il faut combiner tous les deux. C'est ça. Namona oyo na vie Modero, na moninga mosusu te. Modero aza masa na ngai, aza collègue na ngai, tobanda kala, aza vie na ngai ya longue, tofingana, toswana makambo to, mais tozalaka kaka. Na famille mpe tokoswana. Obuna nga mpe na geshe toswanaka, toswanaka mpe na badozo, toswanaka na bato ebele, nayebi batetetre na biso, naswanaka président nanga elombe, oyebi vie nanga elombe, aza vie nanga bono, aza vie nanga pale na baza vie boye te. Ah, noza mpe na raison, mais c'est la famille. Tobimisa na bainternet te, soki entre biso. Lelo bokoma bimisa na bainternet so bobeba. Bayuma nga bana na baconflit na bato mosusu, me nakofinga bango te. Na bana baconflit na bato mosusu, tokokana te na théâtre, me nakolekaka te mpo nafinga ye, impossible. Ata kisi bayuma nde balekaka na baémission mpo bafinga bato, c'est ça. Est ce que tokoki kozwa lelo descendance ya génération oyo ezalaka kala? Mwa batete mpe lokwa bamama Shako ya lelo, bamundweri ya lelo wana, chance wana tozwa. Bango na bango, mais c'est un peu difficile. Po bazo mingi. Ba lelo komaka de tableau à régner, bapel à poto. Bapel à poto amwa. Koya kojouer ekomi. Baobenge tournage. Bato nyonso baoya ya ina. Kapache nde eloko eteyanga na. Bato baosouffrir na biloko wana makasi. Kapache eloko eteyanga na ville ya mibale na Brazzaville, na Kinshasa. Kapache babenga so spectacle na Brazzaville, 10 heures, ezaka bambuta masebe, bakanto, bapuissance, bajibombo. Faut tozwa 5000 $, tozwe ka pendant 20 minutes wana na 1999. Tokenda soko masebe ah, to bastar, faut tokomata 12 heures. Babi eh, tokende spectacle 10 heures te, faut toyaka chance. Nazwa bilamba na ye, alata ya robe na ye kizengi, alati wana, tie na saki, tokenga na kanto. Tokomi 10 heures 5, bato ya besi so tojoue te. Okosi. Jésus, naza soko 5000 $, un bon 10 heures borate yango. Babi non, vous ne jouez pas parce que vous êtes venu. Brazzaville. Na biso nakoma bolela jo, nabi jamais bojoue te. Nabi tiens, naka te 5000, nazwa robe ya moto masebe, nalata, natia maquillage kanto otokonanga, nabi moto masebe. Boniata. Boniata bo bato eh, masebe bana baokipe susu te. So natali kaka, c'est des fous hein. Tobandi kojouer, masebe akota ye nsima, napesi ye robe, nga mpe nazongi mamo mayonnaise. Bayebi na sauve situation, tozwa 5000, me nasuka na bazwa 700. Abi ah, nakoloba te mposa ezalaki nani président. Président Elombe, toya na tournage ya Alpha Bokole. Ah, babi tournage 9 heures, aya 8 heures 30 wana tokuta na café Géa wana, kuta etati nga alali pongi, abenga mano ezosanga bina na ndako onga dala komi okosi président. Nakoma kona kota café Géa, alataki mapapa gondo na polo. Oza ere koka. Naza ere koka, toyaka ba 12 heures. Abi oh, je suis là, tobanda tournage. Nabi eh, na moto aye te, abenga producteur na ye te. Donc nyonso wana eteyanga. Tokoza star lelo soki lem so mama Denise abengi biso, mama Oli abengi biso, oke oke. Namona eloko moko, histoire vrai. Babenga biso 9 heures na GB, bavie masumu aye 4 heures 13. Okosi. Que ce homme repose en paix, Dadiki Tambala. Abi apesa. 9 aye 4 heures. Dadiki Tambala afuta hotel pembe na GB. Wana jenda président sonde. Aye 4 heures, abie boya retard, alala. Omona mokolo. Ozomona mokolo Dadiki Tambala binga na ofuta hotel kaka pembe na GB, ayesi moto ya réception: soki olekisi nga ti 9 heures na ofuta. Donc eza na ofutanga mbongo ede afuta, alala, alamuka 7 heures, balamusa: papa, lamuka, oke utanala kuna, parce que ezalaki rendez-vous monene. Ah, c'est ça. So babengi so tournage mwa moke. Oyo epesa bino makambo monene, c'est ça. Oyo retard, c'est étrange. Nga même tournage na nga, mona baacteur baza, nga nakoma avant. Nayesa bango: nga président nakomi avant, yo ya retard nene, olekaka na star. Manka makambo oka te, makambo mosusu mpona star. Tochange, bandeko na nga, esala bien. Eza nango na importance te oza président, oza na succès, faut na ya tournage retard bamona nga omoni mosala. C'est ça. Lelo bapartenaire na baproducteur, basponsoring ekomi mwa pasi, et puis c'est très difficile. Sikoyo na ba 25 personnes wana, osasorta ndeni? Eloko tosengaka. Eza bamanager. Eloko tosengaka vraiment ezaka basponsor, bato basungaka moke. Omonaka masa na nga Junior Mawaku, akolongola nga boye, amemi nga mwana na bakaka. Junior Mawaku aosolola. Nazoyebisa alibandi nayebi so lokwa nga. Donc c'est mon frère vraiment. Okay. Joyeux anniversaire. Merci beaucoup. Papa, je t'ai dit que non, na OCV là kaka yo. Vraiment Junior Mawaku asoutenaka ngai. Ouais, c'est bien. Nabosani te Santa Tuta ya Benjamin Zola asoutenaka nga mpe, bazalaka mpe ebele, la patronne Adele Mbonzi, bato ebele, badani Botai, bakata fumba maboko banke. Nabosani te Carlos Kalonji, le nécessaire, Fiston Jekondo, le nécessaire. Bango tout vraiment basoutenaka ya moki oyo moto ovanda na bandeko na biso. Mais il y a plus de médecins na bafutaka, batiaka bamoyen na bango mpo basoutenir vraiment bango. Eza pasi. Ozwaka sikoyo charge na mosusu mwa deuil, maladi. Maladi, deuil, yo moni kaka okebi. Président. Faut bien nyonso bamalaka ya président. Oui. Même si président azalaki mpe na mosusu ta 30 $. Ouais. Président. Président asala nini? Tokofuta bango ndenge toza na basponsor te, na bapartenaire te. Ozala fidèle na Sokoda, ozwaka mpe mwa eloko ya suka ngonda. Te, Sokoda. Saki ya fufu so ozwa? Ngano nazwi te, mais nazalaki da affilié. Nasi na babenganga toro kutu wana nomona ngo baaventure, mais namonaki baninga mosusu bazwaki. Fo nakoti déjà na Sokoda déjà, fo nga mpe nayebika noyo, fo nazwa ata mwa eloko esala ata bandeko mpe bien. Depuis mpe ministre na biso ya culture akoti, okenda déjà obetata mwa tour na ministère? Kombo ta kombo kuna nayebi te, bongo esanga ministre. Mais sala ye bamarche na le père akota kuna, abengami no su te? Le père namonani ne deux fois, mais abengami nga te. Ezalaka na misu bato moko boye. Mais bozalaka na marche, na bamarche oyo tobanda osala na mpo. Nakendaka une fois mpe namonaka mpe te. So namoni te ministre ya culture na biso ekosala bien, nakopesa mpe baidée na ngai mpona biso na cinéma na biso ezala bien. C'est un peu ça, Kapache. Ok, mpona baoyo na mosusu balingi basoutenir na mosusu groupe na yo, baoyo mosusu balingi babenga mpe na bascène, balingi mpe ozala metteur en scène na bango, oloba nini? Yama azali, aza dispo, aza mpona mosala na bato nyonso. Donc numéro na ngai très facile: +243 89 51 53 594, +243 89 51 594. Donc eza ngai nde mpe Héritier abaki tour alosweni nga na bafilm. To Torino ya Tembe Goka. Ya kosala te kote mbongo. Ya kosala te, yalobaka vérité. To Torino. Wapa nde mutu. Biro mobimba, Kila Bax, Maître Gege Chali, Yampaka, vraiment solo oder quoi, bino tout vraiment. Boka film yango oyo fona banda bafilm ndenge oyebisaki nga, vraiment ekosala bien. Ozosoutenir mutu na yo, ekosala nga ma plaisir. Kolo mpe film nzembo ezobeta sika Magoda, ezosala bien vraiment. Bonne chance ya Magoda quoi. Nabinaki yango fort. Yo fo bina yango kaka. Nabina yango te. Yo banzembo bonde olinga. Nzembo ndenge nini? Oyo ya bongo ya Magoda. Te, nalinga nzembo bongo mpo nasali mpe nzembo moko ya sika na miso kala mingi te. Atika nani? Mobali fa telemisa eloko na ye. Omoni biloko oyo ozalaka nango. Est ce que eza mabe? Ligablo. Magicien osala magie, mwasi mpe kofungola eloko na yo. Salon de coiffure, ata YouTube na yo ekotela mbongo te. Ozalaka lokola nayebi bakindoki ya mokie. Na ah bon. Mais namona na batournage no mikolo oyo, on dirait saisa ya mankako mpe po bino kosala orchestre kitoko. Nayebisi yo. Na bayambali yo. Nasala eloko moko boye mikolo te, faut soutenir yango. Chaîne mo nasala ya YouTube kombo nango Atem Officiel. Atem Officiel ezali bacomédie baoyemba na studio. Tika boye. Déjà Pomba alekaki, Batasela alekaki, Ibutu alekaki, ya Modera alekaki. Bosa mpe clip. Bato to baoyemba buzoba, bato to bolingaka ya mayo, bokota na Atem, bobetika Atem Officiel. Bokomona bacomédien tout bazoyemba na studio. Oyo alingi comédien ayembele nzembo, abengi biso, comédien ayembele nzembo. Tika boye. Eza bongo. Eloba Vini Tambwe, bureau Roberto, bato tout odon, bato tout ya base de mobimba, Patrick, vraiment sitaka mpasi na bajournaliste ba yo oyembaka. Na oyo oyemba. Na voix nini? Ka wana na oyo oyemba. Mimema na moke. Zela na nayemba nzembo nini? Ata nzembo excitation ekipa te. Mais si okoyeba na nzembo boye: pendendan pemperedena, pendenda pempere, oh pempe pempe, onde soda mura pempe pempe pempe, tokosa barebele na Este. Wana bacitation. Na nzembo ebandi te. Oza ya koloka. Baloka nde yo, nga te. Tokomi biso na suka parce que groupe efo ezonga mpe bazorépété. Oyesa bango nyonso balandi oyo. Bafani na ngai nyonso. Balingaka émission biso ezala yango goût. Non, nasika mabe. Mais émission excitation. Non, oseka nini? Vraiment, vraiment, bato tu balingaka ya mayo na Sita Kapache, vraiment merci. Sita oyo ota biso na répétition, esalinga plaisir trop. Bosoutenir biso, basponsor, bapartenaire balingi bosoutenir biso. Nana Takaza esepelisa vraiment. Nana Takaza, merci beaucoup. Soki olingi okoma propriétaire ya lopango, obenga Nana Takaza. Eza moins cher. Na baterrain ya minene na biso Cynthia. Kinkole mobimba, banzele, tout 350 $ ozwi lupango. Nana Takaza, donc obengi numéro, oke ozwi lupango ya bien, basaleli yo déjà nyonso 350 $. Ah, c'est bien. Otokomi, tokomi saturé. Ekomi saturé kuna, bazosomba mapangu. Donc seke tobenga. Bomengaka ya mayo, napesi bino banuméro, baadresse nyonso, bokende pa Nana Takaza. Esepelisa vraiment, osoutenir biso na baartiste comédien nyonso. Merci. Napesi tobetaki match moko, bacomédien nyonso ya Poto na Kinshasa, Ansu Luzolo, la Duchesse, tobetaki vraiment, ezalaki bien. Nzambe apambola bino. Kosangisa baninga boye vraiment eza honneur quoi. Bato to balingaka mayo, bos'abonner na ATM Officiel, botala busoba bacomédien basalaka na studio. Eza facile, soki bos'abonner, bokomona basai bakoleka, baesobe, baVue de Loin, bamabidi, batutu na bajournaliste baoleka. Mama, batutu bolingi bosoutenir ya mayo, bobengi toujours na numéro wana, +243 51 594. Nayebi ke site eza ya kati ya pale ya kala. Ya tongo. Nayebi ndenge abanda. Merci beaucoup na Junior Mawako ya Binata Mwanda qui contrôle, mon ami propre ya kati ya dededans. Lelo anniversaire nanga, bofete, bopesaka bambongo. Adesonga Bau, Dani Botai, Kata Fungwa Maboko Bank, sitaka pasi boka Kata Fungwa Maboko, bandela lisusu. Kata Fungwa Maboko Bank. Soda Poto. Soda Poto. Dollar. Dollar. C'est lui qui donne. C'est lui qui donne. Ah! Te wana nde te. Obangi poani, nabosani te. Bato tu balingaka ya mayo, groupe mobimba, Joseph, merci beaucoup. Ah. Apesi président ne. Obina mpe maboda. Non, obina maboda ko. Napesi Muscador mbote, napesi chef Yawe mbote, chef Bogolo, baartiste. Tota mpe loketa oso eza kaka. Fanfa, bato tu, mama Mati, bato tu nalingaka ngai dans Masamba na Los Angeles. Balobi elinga nabwaka ete mama Mati, la conseillère, balobi médecin ya kitoko na Poto, États-Unis mobimba. Merci na Gelo Biteso, boss riche. Bato tu bolinga ya mayo, bientôt ya mayo na Paris. Esa biso bien. Ekosala pita bien, etalaka yo. Esa biso bien, eza nango wana, ebougeaka te Paris. Akende veye, tokakendaka na ye nde veye ya maboda. Nga te. Ya maboda, ya mabobo, ya maboda bau. Cynthia, Cynthia, wana passeport, nasala billet, oke Luanda. Surprise! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Papa bana ebele, papa bana, papa bana, papa bana. Quelle surprise! Quelle surprise! Président Mayo Kotou. Président Mayo Fotou, Espiritas Afi. Ya boye bazwi wapi? Encore une fois, joyeux anniversaire à ma président Mayo Fotou, Espiritas Afi. Ya. Fotou. Abo. Kobanda kabambe. Manda sentiment eta eh Fotou. Le président le plus célèbre. Le célèbre. Le célèbre. Non, non avec ça. Ya. Bakuye wana te. Mama eh. Ya micro. Unacheza émission na Cynthia Kapasha. E wana otya nini te? Otya nini? Oyo otya ngo awa. Il a chanté. Musique. Otya te. Nkolo gato na gato na ye. Eza gato na yo moko. Gato na yo moko. Eza Mayo Fotou. Espiritas Afi. Ah, Espiritas Afi. Mayo Fotou. Joyeux anniversaire. Fotou. La conjoncture actuelle. La conjoncture actuelle. Merci beaucoup, je vous aime. Bye. Bye bye. Capage TV. Capage TV. Capage TV.